Bonjour. J'espère que vous allez bien. Voilà, maman Katika peut sa traiteur. Aïe bino technique oya sala pour nous garder, pour conserver les légumes na kati ya frigo to na kati ya congélateur. Alors, vous constatez awa to zana bandembi na biso. Ndembi na biso eza vraiment quantité ya ebele. Alors, toza na poto tokenda wenze tous les jours te. Ndenge ezala toujours. Bato bazaka tellement occupé. Et puis wenze bakenda ngo chaque jour te na kati na poto. Ezala bato bakenda chaque jour baza mais nga vraiment personnellement vie musala ba activité nazalaka tellement busy na musala nga traiter na restaurant. Alors j'ai pas le temps ya okenda chaque jour na kenda kosomba biloko na wenze. To na store quoi. Dans le magasin de tout alors pour constater que na esa ki bino ngala na bilanga na lona biloko langa mais to uti ko si sa hiver sikoyo alors nazo se préparer pour na lona lisusu ba ndembi na ngande na lona ka ba légumes na ngande nyonso na lona ka donc nazo se préparer mais en attendant ba légumes ya suka o to saela ki ba ndembi ya suka to saela ki angolo lobby nalambaka tous les jours nalamba tellement trop dans un restaurant dans un service traiteur alors pour constater que naza vraiment awa na ndembi ebele alors ndembi o loko les ebele donc awa eza plein eza vraiment ebele eza penza plein dès que vous constatez wana voilà eza vraiment caméra eza eloko ezobomba ma eza te. Vous constatez que ndembi eza tellement ebele. Alors le quand ndembi la biso eza ebele boye na sala nde nini na soki na lona ki ndembi la ntango ezokola nazo kata likolo nazo garder yango na frais et puis nde nazo garder yango bongo mususu ezobotama nazo kata nazo garder toujours na frais. Alors oyo ezali na uti kosomba parce que sila kilobi ndembi na ngai eza wana bo constater eza ebele na sokoli yango kitoko pe na bandi kokata boye tant na bandi kokata boye. Voilà, retrouvons-nous juste après na pour la suite élément na biso. Oui bande ko balandi o remarquer que nde na zwi ndembi na sokola ki yango bien na tie awa na planche na biso à coupage après na bando kata yango muke nde bo remarquer awa nde na kati ya chasser na biso. Ya pondu nanga ezotoka na moto donc moi makiyele wa ndenge ezotoka nzungu eza tellement botonda voilà. Alors na bandi kokata ndembi na nga na kokata yango na kati na tie na garda yango na bachasse voilà na garda yango na bachasse et puis na otia yango na kati ya frais pour na garda yango na conserver yango bien épolaté ebeba te à chaque fois naza na besoin olambela yango na kolambela yango na banorme ndenge esengeli. Voilà na okata toujours na continue okata toujours ndembi na biso et puis bota résultat suki opesanga résultat nini. Voilà, restez toujours connecté pour na bino bato bokoti mbali liboso na chaîne na biso ya Katika pesa télévision bo hésiter te na s'abonner bo kende na cloche à notification bo cliquer wana pour na ko notifier à chaque fois ce totie ba élément na biso ya sika bo ko komisa yango te. Voilà, nazo kata bandembi na ngande na la kisibino wana nazo continuer au kata ngo. Restez connecté pour la suite à élément na biso. Vous partagez peu ba vidéo oyo pe baza na système monté ba koki toujours ko continuer ko banda ça ba système ya boye alors ba za dessus te ba mona vraiment ki bando conserver ndembi na bango kitoko et puis à chaque fois ça pour ça olamba ana tanta luka ndembe za pina sokola na kata et ça déjà prêt aujourd'hui car moi muki oboa ki na biloko no ça dépend biloko quantité ozolambela. Voilà, restez connectés pour la suite. Oui, voilà, bande ko balandi. Au moins ni quantité ndembi na biso et si li pe kakate. Si na noté eza kaka. Donc na sombaka so na ko somba na sombi ya ebele mbala moko. OK? Na sombi mbala moko ya ebele. Et après avoir osomba bongo na kati boye. Pourquoi to comme na période au kalaté il faut to lona. Badiloko na bilanga na biso pe na olona et puis tant na ndobuka ngo pe na osala émission mona la semaine nde nazobuka bandembi langa na bilanga
pour na ba oignon so ba yebite maman kati azana bilanga na ye. Voilà ndembi na biso yango yo. Toujours continuer toujours kokata yango. J'espère que quantité oyo nako kabola yango tout comme nako sanction en place non c'est pas grave. Et kangama nango te ke kangami eza congelé zo koka obuka yango te te. Et kangama makasi te soko lingo longola ka izo longwa facilement eza compliqué te. Voilà. Kotia na kati ya frigo te po na frigo malili eza makasi te fo on a place au malili eza makasi okoti ndembi na po okoka ko bebisa yango te quoi. Faut bien conserver pour ebota microbe te. Ezala vraiment okangama kitoko voilà. Le po olingi kolanda système ya mama katika pesa na ko encourager au sala boye ko hésiter te ya au sala boye ozala na décider. Vous avez décidé chaque fois que dans le cabilo ozo lamba boye tam ndembi ezangi brusquement wala poso lambe lubu na omo boye ah ndembi ezate na pe na mbongo te mbongo esi na carte na sa ndeni mais soko za na système ya obomba boye vous avez décidé puis oluka eloko te voilà. Restez toujours connecté pour la suite na biso tota résultat ya quantité ya ndembi na biso tozo bomba. Voilà, tant na kati ndembi nanga nazo garder ngo siko na kati ya ba chasser. Bomona ndenge kotonda ba chasser ozali bela wa. Ça dépend ndenge nazo classer yango. Voilà. Na ocha ndembi nanga na kati ya congélateur, ko tia na frigo te. So tia na frigo obebisa ngo. Ocha esika malili eza makasi po ekoma glace. Comme ça obanda ozwa muke ozolambela. Voilà, ezali système au mama katika pesa asalaka pona ko garder bandembi na na kati ya congélateur voilà soko biotika ngo libanda obebisa ngo alors soki kangami nango eza congelé alors ozozwa ngo ka muke ozolambela alors bo constater que awa pondu na ngape ezotoka na moto voilà pondu na nganzunga pondu na yango na tie na moto. Mama kati alambaka nazolamba pondu na nga tsunga eza na kati ya pondu vraiment je vous dis nazolamba pondu na nga eza na moto en attendant nazokata ba ndembi na nga pona koka ko garder yango soki osali système oyo ekozala te moko mosusu ke mbongo mpe ezala chaque jour te otali boza na mbongo mpenza eza vraiment mpe ebele te. Alors déjà oza ba ndembi na yo oza ba biloko na yo ebele so sombi na yo ebele ogarda yango. C'est comme ça que okobanda kozanga eloko te. Mama azala mayele, mama eba kobomba, mama eba osala programme. Yo oza koza posa tomate okesomba tomate moko oyo tiena olambi lobi susu ozoluka ta musu tomate ezate oluki okende susu tango yo bando sala bongo ozwango wapi. Retrouvons juste après na sokola susu oyo eza na kati ya sink na biso. Alors to sokola ngo susu kitoko bozomona ndembi soko osali ndembi na oboye o regretter l'autre. Je vous dis ko regretter l'autre. Ozozwa ndembi na malembe eloko nyonso lingo lambela déjà ndembi ozodanga programme ndembi na ozozwa muke pona ba o baza bisika par exemple na République démocratique du Congo baza na peut-être ba courant problème à courant alors eza moi passi pona bandeko na biso basala bongo. Alors pona ba o baza na courant na bango ezala bien bakoki toujours ko sala yango osomi ndembi na o ebele mba moko o sokoli yango kitoko kati yango kitoko tina congélateur ekangami glace ozozwa muke ozolambela eza vraiment technique moko ya bien. Voilà bandeko balandi ya katika pesa télévision tokomi na suka ya élément na biso. Voilà balabi mwasa mayele akopiaka oyo ezali bien mpona ba oyo nyonso bakopier système oyo vraiment bazala félicité bakoregrete lomo te parce que eza vraiment système moko malamu. Voilà kokende osomba biloko chaque jour il faut ozala na temps yango. Alors biso batango wana epesamela biso te tokenda osombi provision na omba moko ya ebele
oye ya kokata okati oconserve bien ya kobongisa ya assaisonner ogarder ya boye. Donc c'est comme ça ndenge nga na garda toujours ba ndembi nanga. Voilà, kala te tozolona ndembi bokomona mpe na olakisa bino nde na osala bilanga na ngai. Alors bozala desite nde nayesa bino ngai nasomba balégume te ndenge hiver euti kosila malili esili mabele sikoyo ekomi bien mpona kolona batomate balégume babitekuteku matembele. Voilà, tokomi na suka ya élément na biso. Voilà résultat epesi biso tala quantité ya ndembi oyo nga na kati. Voilà, naza bien soka na bombi ndembi nanga boye, je vous dis naza vraiment bien, naza na poso ki osomba ndembi awa nyonso te. Alors oyo ocopier exemple ya mama katika pesa eza malamu mingi. Voilà, alingi bino mingi bo partager élément na biso, bo partager mpona kolakisa mpe bafemme sage mosusu système nini basengeli kosala mpona kobomba bandembi na bango. Mpo bamosusu omona osombi ndembi osalelaki yango totyai na frigo omona échange couleur oyo ekochange couleur te, mpo otyanga na kati ya congélateur na yo ogardango vraiment na kati ya frais kitoko oconservango malamu kaka mikolo nyonso ntango bando osalela yango egarde vert nango egarde toujours vraiment kitoko nango ndenge ezali kaka boye okoperdre elo te otie na congélateur ekobeba te ebebaka te. Voilà, baémission nyonso nalamba ata natiaka ndembi eza kokata ezalaka ndembi eutaka toujours na système oyo. Voilà, bozala toujours wana mpona kopartage baémission na biso, bolike yango, bokommente epuis bokende na cloche ya notification mpo a chaque fois so totie élément bokoka komisa yango te. Voilà, tokomi na suka nalingi bino mingi bozala toujours connecté mpona élément mosusu tozobongisela bino déjà pondo ya limbondo. Ah oui, service traiteur international avec Kati Kapesa Aigle. Toujours la solution est là. Kati Kapesa, toujours à votre service. Qualité supérieure des recettes et repas africains, restaurants et catering. Mokondi ya kolamba kitoko na États-Unis d'Amérique. Kati Kapesa Aigle. Toujours service traiteur et à qualité Tokos. Pour toutes vos réservations, contactez Maman Kati Kapesa pour vos cérémonies, réceptions, manifestations, vos fêtes de mariage, vos fêtes d'anniversaire, graduation, barbecue, événements, même les conférences. Service traiteur Kati Kapesa. Toujours à votre service. Qualité supérieure des recettes et repas. Bamosusu, c'est local.